Minga Mobali Patrick Binzo Mbanga. Ata docteur a pasteur Jama Kokolinga moto bokono koleka. Mona na ye moko. Na mona na ngate. Ibungo bolingo. Nazwi na pasi buye. Na bokisa Patrick pona nini. Nazwi na mbeba moko te na bolingo ye. Soki pona maloba batwa quartier. Nena bokisa mbinzo pona yokima be mingi na kombo na ye. Obomu koleza bolingo. Deste ya motema. Ene baguna nga ya love. Nalemba ete. Ingénieur Chims, Denis Mbolela, Paulin Kaouli. Ben Willy les Gabonais, Eric Ouragan. Pourquoi bolingo nyokolaka selo komotemelingaka mingi. Moibi abuki porta koti na ndako ibane nyonso. Kasi atika papa na bana. Azoba mbongo ba million. Atika Patrick Mbinzo ya Louinsa. Exilé d'amour. Sponsor à l'envers. Copinité. Chérie, pousse ta langue vers ma bouche. L'école qui taille. Avant que je tourne ma hanche 6 fois. Au mona sentira bolingo balatisanga. Putana maîtrisa motema minga mobali ya boye. Constant Simba, Emedo Sambi, Joe Kuluma, Almedo. Yo mokolo baki na sala bolingo no liboke na kasala. Pourquoi tole la tani mesa. Où est-il mon amour, papa Solange Solia. Wapi yo mon bébé, papa Landry na Sousa. Londel Binzo, Flavie Panda, Rick Ngidi. Exilé d'amour, Christian Mila, Peter Patrick pousse ta langue vers ma bouche. Avant que je tourne en 6 fois. Au mona sentira bolingo balatisanga. Putana maîtrisa motema minga mobali ya boye. Karisho Mukanda, Pito Mavungu. Amour à la longue, Soukali Netikra. C'est amour d'après-midi, la dame saison de nuit. Na son écran, maintenant, la traversée. Joseline Malamatondo. Bientôt le kilo. Fébé, Nikoso. Nassissé, os. Souvent le matin, yende motala musa. Par rapport à ndenge basombeli ba billet prochainement c'est que awato ya susté. Malgré la campagne de déstabilisation yaki que ba billet zote kamate mais les lobbies sont mon a télé bato bazoya ko luka ba billet to ça na tonton mo asa libanda na zo luka billet. Combien de bateaux bazo baluka pour baluka billet ça. Sauf que tu peux au salle que bato na bazo pas pe sambongo ba côté mais tu respecter salle et puis tu respecter Moutou aza patrimoine national Elvi. Tu respecter image nae, tu resale le quoi désordre était. Maman Belvi Kondi ya Boezala na lutte, sold out ya Mousouni, cause la famille Libota et l'équipe partout elengi. Et la maman de tous, maman Belvi Kondi, balobi femme forte. Ata bango ba olobaka bisoto sala balobi makamba pasi ebandi makamba pasi nde siko ebandi showbiz yango yo chadat makamba pasi penza yango ebandi. Depuis année bandi oningisi nzoto te tala occasion yango yo olata obima osepela na temple ya artiste ya grande renommée o yebana ezali showbiz yaka convivre pe kofete 7 ans ya Belvi TV oyezali cadeau signé Bellard Production andimi à offrir bino spectacle riche en couleurs le 29 mars oyo avec ba one man show oyo ba komema bino na niveau bolingaka bon retrouver ambiance bon retrouver bon humeur oyo nanu bozwa quitté depuis début année avec ba one man show lokola décor ilonga
Gladys Aïda, Maman Kalunga, Maman Moseka, Marie-Jeanne Bololé, Gesho Engange, sans oublier Yemoko Belvi Kandi, Akozalawana, Pona Kosepelisa bino. Yo muto tuninga droit d'entrée, et ezali na $10 ya pamba, $30 pona ba place VIP, gagner temps, yo muto lingozo habillé, benga na ba numéro oyo, okozala mobimba. Yo muto yebenanu, Carrefour Temple ya bastar ya RDCT o ezali showbiz, ezali na croisement ya ba avenue Colonel Munjiba na boulevard du 30 juin yaka awa o sepela o vivre ambiance oyo nano tikali ko vivre te le 29 mars oyo na showbiz nga na zanga te. Hey Keyo, oui. Vous êtes sur Top Media TV. Showbiz oye, showbiz yango yo. Toyepsa Gibino. Il y a certaines personnes qui m'appellent. Tonton t'a dit Amboula et bandit au Sandeni. Mboula et bandit dans côté. Et Amboula et bénédiction. Nous sommes là. Il pleuvine. Mais et quoi empêcher Batouté, il y a qu'à déplacer Bissika Bazali Tiba Koma Awa na showbiz. Bisso toza déjà na showbiz. Moussala et bandit déjà Kosalema. Porte coup tout nous effondrons mité il y a showbiz. Mais au moins vous allez constater na ba image bazo la biso vous allez constater que 2, 3, 4 personnes bazo kota déjà bazo il y a déjà une façon ya koyeb sabino que non petit à petit porte comique au fond ma petit à petit makamwango et comique au salema donc alors boza la lisu nanda goûter bo milongwa déjà bo tia da mulongo mubondo c'est comme ça qu'on dit non mubondo to kende na showbiz toza nzela ngayeyo na telemi awa. Donc le temps on a télémission Mboula deux aki makasi awa na lien déjà na pola. Bat balobi na showbiz mboula beta makasi. Na showbiz moi mutu doit legeza te non luvunu. Nga yeyo na télémi. Il pleuvine oui. Bozo mona ke moi matanga Mboula ezali. Oui. Ça les pour soi et le mona pour faire votre on a bandeko bafananga na mabelvi ngala lobaka chaque fois respect na bango o bango nde lelo batomboli artiste lelo ba fan soko boni communicateur moya mabelvi ya swali na fan c'est kaza communicateur mabelvi to afingi artiste comédien jamais tebi valeur na bango to ça ba fan awa ba ye depuis kala tala bolingo ya artiste yango zo mona ba artiste ya Congo ya cinéma na sabino faut bozwa belvi botanga kaye o télémisie bozo tanga ye vous avez cours par correspondance. Voilà. J'ai un ami, Nalingake Mingi, monteur réalisateur. Alingaka pena koloba mingi te mais quand même na souci ambiance et événement oyo. Photo so net à moi 2 minutes 3 minutes et ça la bien na bandeko bozo na biso ba famille boto boza de partout, boza kimia, boza en direct, boza en live, boza événement ka lokwa boza na biso na Kinshasa. J'annonce Tony le défendeur, on a Rosania, après ça fait 2 minutes, kaka na ebike, yepe musaleze belé malgré batona soloka, masananga il leader. Tony le défendeur. Ouais, bah t'es mutinanga kala. Au sala batu belé. Au sala batu belé. Au sala batu eza koloba mingi. Sauf que nzambe pa kotia au canal ya bénédiction ndenga tia mama Belvi. Voilà. Na sima na epé mutu fa leki azwi. Voilà. Alors, Tony le défendeur, si on a un micro, lelo yo, jour pour jour, tu as qui date. Parce que même dans la négociation, il y a qui date. Tout le monde a ta comédie, mon côté, a date. Mais lelo, madame Belvi, a date na showbiz. Et puis, salle oyo, et ça, la quartier, des autres qui m'a mikanda l'état. Et ça, salle oyo, ça n'a pas norme et dégâts. Impression, non, il y a liboso ezali. Bon, impression, n'a liboso ezali. Ya komona non na mona ba fan lokwa ba famille potate na sens ni na oloba obike na minute muke batalis muso ke salo eza muke pona ba par rapport ya ndenge ba sombeli ba billet prochainement c'est que awa to ya sustain malgré ba campagne ya déstabilisation ya ki ke ba billet zote kamate mais lelo biso monga mona telemi bato bazoya ko luka ba billet to za na tonton mo asa libanda na zo luka billet. Combien de bateaux oiseaux baluka pour baluka billet ça. Sauf que tu peux au salle à péké, bateau na bateau pas peu sambon au bas côté mais tu respecter salle et puis tu respecter mutu aza patrimoine national LV. Tu respecter image na et tu salle le quoi désordre té. Donc quand kabata ba billet ndé ba okota mais lelo eza
eza fête pour na théâtre. Lelo eza nango fête, eza nango lo moko extraordinaire te. Eza nde fête ya théâtre. Oyo famille Bota ba kotalisa mukili mombake bango nde baza ba leader. Ngako na lobaka ekota na mandat président Fachi à 2025. Bon, naza penda trop maramba politique te. Te na bi que événement ils ont honoré Congo. Oui, il faut te protéger des espèces en voie de disparition. Donc, espèce wana oyaza okende na kubunga se belle vie. Donc ceux qui te protéger te soka bungi, to banda ko regretter lobi. Donc amutu ya protéger, amutu ya ko salela ka ba émission to mona na ba TVT pour na ofinga. OK. Aza mutu ya ko protéger parce que lelo to ko voiler fasté aza image ya théâtre. Est-ce que tu connais le que Madame Belva est numéro 1 à cinéma? Bon, net ngai na limite to tia numéro 1. Net ponanga. Na tia l'échec. Ah, l'échec. Pourquoi bongo? Parce que ye moko nanu alingaka te ba placer ye. Alingaka te ba placer. Alingaka te ba placer ba les premiers bani la lingane biloko wana te. Ngamo na pone les places. Au lieu azala les premiers bateaux ba otala ba edo ici kazali. Mais au moment où batu ya libanda ba yeko PC trophée awa ya meilleur scénariste ya Afrique centrale. Mais ye moko ndima ngote ndenge nini? Pour na minute yo mtazo konza ba scénariste Afrique centrale. Kala histoire ya kokoma ya Belinda faut botunanga. Ah, OK. Au moni tango théâtre zaka ya CD. Tango major Zolozolo okoma. Akoma. Aronzi moto ya okoma pene nayi. Ah voilà, c'est vrai. Hein? Vous comprenez? Mais il y a qui le rôle acteur. Alaxi ba capacité le rôle acteur, à le rôle actrice. Après Alaxi ba capacité ya mutunaye. Abotoli ba faire. Abotoli ba faire. Obi aloba nangelo ko moko na rappelango bat. Tant to zake pas major aloba Tomi omoni ngam kono bando koma. Na ozana ba premier belé. Aloba no bongo. Aloba ki nanga mukolo na banda koma filme. Na ozana ba premier belé. Na bato. Aloba ngo avant. Mais koki sami pe. Pourquoi aloba bongo? Aibi capacité na côté niveau ya écriture. Donc il y a oloba mingi ezate lelo eza fête na biso famille Bota ba onu saison le kana gauche na droite yango tende makambo. Mais tozana Tony défendre na fête. Mais ye tozana. Mais nga za mukolo ndakuti. Toane na parler. Ndaku oyoyo o babengaka Belvi TV. Ndaku nyoso etelema ezaka na bakolo nango o soki mupayo ba yebiso yaka chambre na biso ezaka awa. Ngasko nena ola biso chambre na biso yango yo mupayo la. Mais on maleme malobano esa ba pasi ya ba otale. Esa bango pasi ya ba limite komona yo boya. Et ça fait pourquoi la bina soit à 2 minutes. La limite komona yo boya. Mais baloba na bango kaka. Na vie baloba kaka. Et puis c'est na vie baloba mingi po na aussi ko ambuma hotela. Voilà. Yango mo se ba finga mama Belinda moko bakanisa lokwa ba finga o a contrepartie ba sa promotion na ye sa ba yeba ke ba sa promotion total na ba émission mususu soit disant que na o défendre ndeko mususu na ofinga ndeko mususu te mais nazo lo ba makambu 80% za makambu ya mama Belvi mais ya mutu na o défendre na lo ba 20%. Voilà. C'est que on a travaillé à Nani. En réalité, vous avez travaillé à Maman Belvi. Merci beaucoup, Tony, le défendeur. Bordir dans les seigneurs, Pamela Matondo, Bokota, Ngaye, Banabasi, famille, Boto, Wapi. Boti, Bozo, Nazana Katikati. Nazana Katikati, famille, Bota, Basiki, Tokwe, Ngaye, Nzambe, Pamela Matondo, Samigra, Amba. Ah, Nani. Nabanina Samigra. Bonjour. C'est Coco et famille Bota, papa Kouta famille Bota. Donc on est là, balobi maman Belvi Kondi ya Boezala na lutte, sold out ya Musuni, cause la famille Bota et l'équipe partout et l'équipe. Et la maman de tous, maman Belvi Kondi, balobi femme forte. Ata bango ba olobaka bisoto sala balobi makamba pasi ebandi makamba pasi nde siko ebandi showbiz yango oyo chadat makamba pasi penza yango oyo ebandi na biso to force te en fait to epsa bino ke mai na mafuta basangisa yango te bomoni est-ce que ba voisin tension ça va ya sala boy
Na poser, ils ont juste des questions. En tout cas, félicitations à Maman Belle-Vie. C'est la toute première fois artiste et comédien à ça la sold out. Et tu sais maintenant na comédie té, et bien on kana musique, na comédie banda comédie congolaise et banda na showbiz. Parce que le konga o c'est félicitanga na za on a pour ça na loba, ba voisin ba tchadati. Bacha vraiment date. En tout cas, Maman Belle-Vie, elle mérite parce que elle a facilité dans le bango tout le temps. Moi na moi si à ça la makambo ya osala lelo. Na kati ya bana mibali. Na kati ya bana mibali. Na kati ya bampaka ya théâtre. Quand on le baquet, tika na bango théâtre. Quand on le baquet za la numéro 1, c'est pas besoin mon na makambango. En tout cas, biso to forçaté en fait. To yebi qui est Belle-Vie Kandi, Nikon la patrona. En tout cas, biso to chantaka victoire avant la guerre. Showbiz angonde yangoyo, les venef angonde yangoyo. Oyoka, bou. Voilà. En tout cas, il faut que tu aies un peu de moussala, samigra. Tu aies un peu de moussala. Et puis, nous avons moi 2 personnes. Les gars, nous avons moi 2 personnes. Et ça la bien parce que dans le baki, dans le solo là, nous avons fan. Les fans nous consommer Madame Belle-Vie. Nous avons un bino moko. Déjà ambiance et bandit, ambiance et bandit, ambiance et bandit. Il y a babillet nenge batu bazo kota. Donc billet zo luka ma on dirait ngouba donc système ga ya kolia on a lipa. Donc betu ni ba ou différence yena. Na yi sakabino ke ngeye masolo ya tige yango na showbiz. Donc tout ça awa ma maison salama. Donc na ndenge ya kitoko quoi. Na éviter donc déjà nous sommes déjà 15 heures je crois déjà voilà na rotika bino muke top meka ko zo ambiance muke et rosala kitoko na elengi Minga Mobali Patrick Binzo Mbaka ata docteur a pasteur Jama kokolinga moto bokono koleka mona na ye moko na mona na ngate ibongo bolingo nazwi na pasi buye na bokisa Patrick pona nini nazwi na mbeba moko te na bolingo ye soki pona maloba bato quartier ne na bokisa mbinzo pona yoki mabe mingi na kombo na ye obomu koleza bolingo teste ya motema ene baguna nga ya love nalemba ete ingénieur Chims Denis Mbolela Pone Kaouli Ben Willy les Gabonais Eric Ouragan. Pourquoi bolingo nyokolaka seloko motema elingaka mingi moyibi abuki porte akoti na ndako ayibane nyonso kasi atika papa na bana azoba mbongo bamillion atika Patrick Mbinzo ya Louinsa exilé d'amour sponsor à l'envers copinité chérie pousse ta langue vers ma bouche l'école qui taille avant que je tourne ma hanche 6 fois au mona sentira bolingo balatisanga putana maîtrisa motema minga mobali ya boye Constant Simba Emedo Sambi Jo Kuluma Almedo yo mokolo baki na sala bolingo no liboke na kasala pourquoi toli olanda na mesa weti mon amour papa Solange Solia wapi yo mon bébé papa Landry na Suzanne Londel Binzo Flavie Panda Rick Ngidi exilé d'amour Christian Mila Patrick pousse ta langue vers ma bouche avant que je tourne ma hanche 6 fois au mona sentira bolingo balatisanga putana maîtrisa motema minga mobali ya boye Karisho Mukanda Pito Mavungu Amouala Loga Musukali Neti Kra après-midi matin ma saison de nuit na somi kramenti na dina na batra quartier Joseline Mbala Matondo bientôt le kilo Febe Likoso
na succès os. Souvent le matin, yende motala mus. Rond-point Sosimat. Rond-point Sosimat, non, ça la tour Yanzela. Justement pour nos Laxabino. Kebanzele Zanango libre. Embouteillage des alités. À ça que Laxa Bango Kuna. Embouteillage des alités. Donc, mon frère, ma soeur, on peut sauter embouteillage des alités. Talanzela Ndeza. Ah, on trouve qu'il est vers Chaubeuse. Donc, il est vers Chaubeuse. Vers Chaubeuse, donc il est Kuna. Embouteillage, il n'y a pas d'embouteillage dans Zela. Il n'y a pas d'embouteillage. Mon toit peut sauter. Embouteillage des athées. Alors, le coup là, embouteillage des athées, de profiter de son temps oyo. Tomicha déjà dans Zela. À ça que là que ça baba de Gonzela. Donc awa bon mon ok. Embouteillage des athées. Donc il n'y a pas d'embouteillage. Napo Mataboye, Toko sous quand même atati na ba tété là. Et puis Toko kitati na magasin Kitambo, au baluki na magasin Kitambo, ensuite Tozongi Chaubeuse. Donc pour nous l'axabino Nzela que en tout cas Nzela problème exacté, bien que c'est le week-end aujourd'hui, bien que c'est le samedi. Samedi et kenda sango, ba te belé, ba même samedi sango ya mabe. Le samedi à le samedi, moi on a un événement. La combat Belleville Condi. Donc embouteillage est cause à la thé, embouteillage est à thé. Donc ce moni déjà qu'il y a dans la musique, mise là déjà transport, mise là déjà. Là vous voyez dans la soda Congo, ninge batambola, azotambola na sens unique, fait vers les opéla. Les a pas si un beau vraiment, éviter vraiment. Donc ah ouais, on a un point aussi na saute moton et Sosimat Matasiko parce que ils ont la place moussus au bateau babano le va être place on a embouteillage za kamakasi tonton t'a dit no lingana ko mati côté à Kitambo voilà Chaubeuse yango à ça qui là ça va juste à 12 ou Chaubeuse yango to les Chaubeuse yango na to les yango voilà tous les cas Chaubeuse déjà parce que to qui est vers c'est là, il y a un magasin Kitambo. Donc il est vers magasin Kitambo. Donc là, c'est Bino. Donc nous retard ensemble, les Bino, ceux qui embouteillage les alliés à Kitambo. Donc, Banzela Bourier là, il y a Moyo. Ils ont vraiment, ma voix, ils ont vraiment brûlé. Bon, Bangana Binoté, embouteillage les alliés. Donc c'est un peu ça. Ah oui. Onyoso dans le baki que non zela oyo ya Chaubeuse embouteillage ezalaka embouteillage ezate mes frères et sœurs donc il est maintenant Kitambo to baluki na Kitambo ah benga funalia oli misangai oli misanga no tchamo pause ngafuna ya olia awa donc mena kena Kitambo na balpa na Kitambo so na baluki ka na Kitambo après na zongi awa pona ya olia nanga donc c'est un peu ça Banzela ngoza vie lelo nde lelo na anglais balobaka today is today na Swahili balobi leo njo leo baluba bobakisa bandeko na ngape ya ba Congo bobakisi ba oya bandundu pe bobakisi awa nous sommes tozana nzela okoma Kitambo depuis na longwe rond-point Sosimat awa na leki Chaubeuse awa, je pense pas qu'elle a sali 10 minutes. C'est moins de 10 minutes. Où ils allaient faire rouge, où ils allaient awa. Parce que l'exabana, ah, tous en école Aurore, tous en l'opio. Oh, l'exabana. Ce que yo, Nicolo Nango, ils sont avec tout le vidéo qui est les gars. C'est les a vraiment libres. La voie est libre. Donc on roule la bino tranquillement. Oh, ce que ça va zone où on a embouteillage tellement makasi. Quand on a embouteillage vraiment makasi. Donc, magasin Kitambo, la monnaie c'est inutile de continuer de combattre la soupe parce que
biso nyonso tomoni awa ke embouteillage eza nango te. Donc on a battu la carburant et la carburant à passer. À ça que carburant passe na zo master na carburant ils tellement passe na degré moko ozo idée donc tozonga awa siko tozonga na biso magasin kitambo yango il y a pas d'embouteillage mes amis ma famille embouteillage eza nango te biso yeto baluki tokomi siko kozonga. Voilà. Ça peut être ok. Ça que oyo ba goût. Nzela mosusu te na kolanda. Obelese nzela na yo. Nanyala tisanga nzela ya solo. Obele yo. Ah. Pour la moto combien? Bako c'est la jour makamute, bako c'est la paix temps makamute, bako c'est la paix date makamute. Ça dit le 29 à moi en mode. Biso ye to tambola na kisasa. To tambola na kisasa, o senti que to na kisasa to tambola. Oyo ka gu. Oyo ka gu. Oyo ka gu. Oyo ka gu. Voilà. On a des boules à foufou. On a des boules à foufou. C'est quand ta place de Guélia foufou. Chauffeur de Kumbakar, on est dit, ah bon, on la monte pas. Soyez. Aïe, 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 aïe. Ok, bah le pop, non, plutôt quand t'as la super. La place moi on lia foufou on a lia ça dit on a lia vraiment foufou quoi. Là ça dit on a lia foufou quoi. On a lia vraiment foufou. On a lia foufou. Voilà, il y a bis de kota wa. Kota ça dit on est place de lia foufou. Place de lia foufou. Je fais un kota ko. Kinshasa aussi, il y a des endroits qui sont très propres. Vous pouvez manger des foufous calmement. Vous pouvez appeler au sommet de plan. Vous avez vraiment kimia. Ben n'a pas monté parking là. Oh Jésus-Christ de Nazareth. Ça. Nous avons odeur en zalamement loba exact. Nous avons odeur en zalamement loba exact. Loba exact. Loba na yo, ove na yo. Tu comprends? Bino nyoso bochake ngaka ande na yo banzala. Bino oyo banzala. Papa, pardon, Matandamou, pardon. Matandamou, on a un côté à la sima, pardon. Voilà. Chez ça, il y a toujours ça, hein. Il y a l'incompréhension partout. Il y a l'incompréhension partout. Na côté à la sima, on a un Matandamou, on a un côté. Voilà, tokomit ok non tozo tamwa moko na asake pe to vide na biso tozonga boulot asake lobe koleka lelo master Minga Mobali Patrick Binzo Mbaka
ata docteur a pasteur jama kokolinga moto abokono koleka mwana na ye moko namona na nga te libongo bolingo nazwi na pasi boye nabwakisa Patrick mpona nini nazwi ye na mbeba moko te na bolingo ye soki mpona maloba bato quartier nde nabwakisa mbinzo mpona yoki mabe mingi na nkombo na ye lokola eza bolingo deste ya motema ende baguna ngai ya love nalemba ete ingénieur Chims Denis Mbolela Paulin Kaouli Ben Willy de Tebonne Eric Ouragan. Pourquoi bolingo nyokolaka seloko motema elingaka mingi moyibi abuki porta koti na ndako ayibane nyonso kasi atika papa na bana azoba mbongo bamillion atika Patrick Mbinzo ya Louinsa exilé d'amour sponsor à l'envers copinité chérie pousse ta langue vers ma bouche l'école qui tangue avant que je tourne ma hanche 6 fois omona sentira bolingo balatisanga utana maîtrisa motema minga mobali ya boye Constant Simba Emedo Sambi Joe Minga mobali Patrick Binzo Mbanga ata docteur a pasteur jama kokolinga moto abokono koleka mwana na ye moko namona na nga te libongo bolingo nazwi na pasi boye nabwakisa Patrick mpona nini nazwi ye na mbeba moko te na bolingo ye soki mpona maloba bato quartier nde nabwakisa mbinzo mpona yoki mabe mingi na nkombo na ye lokola eza bolingo deste ya motema ende baguna ngai ya love nalemba ete ingénieur Chims Denis Mbolela Paulin Kaouli Ben Willy de Tebonne Eric Ouragan. Pourquoi bolingo nyokolaka seloko motema elingaka mingi moyibi abuki porta koti na ndako ayibane nyonso kasi atika papa na bana azoba mbongo bamillion atika Patrick Mbinzo ya Louinsa exilé d'amour sponsor à l'envers copinité chérie pousse ta langue vers ma bouche l'école qui tangue avant que je tourne ma hanche 6 fois omona sentira bolingo balatisanga utana maîtrisa motema minga mobali ya boye Constant Simba Emedo Sambi Joe Kuluma Almedo yo mokolo baki nasala bolingo no liboke na kasala pokotoli olatani na mesa weti mon amour papa Solange Solia wapi yo mon bébé papa Landry na Suzanne Londel Binzo Flavie Panda Eric Ngidi exilé d'amour Christian Mila directeur de Patrick pousse ta langue vers ma bouche Pamela Lukusa avant que je tourne ma hanche 6 fois omona sentira bolingo balatisanga utana maîtrisa motema minga mobali ya boye Karisho Mukanda Pito Mavungu Joseline Mbala Matondo bientôt le kilo na succès os souvent le matin yende motala musakanga na pongi na midi accompagnakanga na table toli ensemble petit bien mangeant le soir amemelakanga surprise molanga champagne Aurélie ekitisanga motema nazwa makanisi ya mabe te
okokomi obunga boye lokola teoda mbinzo nakanga motema ne prochaine obimaka ye Kaluchi Konde Nadi na Ndombasi kuluma ya s'il vous plaît Batou du Nord nabengi yo na lokumu kwezati na respect kibo mwasi boubute Patrick toyokana malamu penganana anta Olivier Ngonda eme Ngonda papicha makendele bapesa concert Carlos Kaloji Kabo Muluba Mato Koyamu Roi des Bandales Toujours Tumba, Joël Chibam Jenny Toussé Blaise Libanda Pacheli Katalai Carlos Bibele Kampion Kofi Senga Seda Zavoie Francine Petit Petit Wamami de la Dogana Tubingoy Clovis Kakuka Jaidan Junior Jess Binzomba Papi Vantoto Président Tony Azevedo Nakotika Mbinzote Nakobongwana na Eli Peka Peka Lokola Blanchard Londolais Nadi Nadi Mbongo Topimwa Nawidina de Nazareth Parmis Moulifa Chirac Kalongo Alpha Makiese Yannick Mouchoua Osiki Tenge Ça c'est Diokesko Restaurant Chana Gare du Nord